Internet eza église te. Allo Paris. Est-ce que caméra na nga eza bon ou c'est pas bon? Allo Paris. Est-ce que caméra na nga eza bien ou bien eza bien te? Bopesa nga ba yes yes na comprendre. Est-ce que caméra na nga eza bien ou bien eza bien te? Juste nayeba soki caméra na nga eza dans le bon. Bino nde boyebisa nga, bopesela ngai quoi. Donc soki caméra na nga eza dans le bon ou pas. Parce que ba méchant, il faut que caméra ezala dans le bon, natombola yango lisusu. Nameka nanu boye. Non, c'est pas bon. Non, ezozwa nga bien te. Nga peni fo ezwa nga ntina makolo. E nga akokimisa makolo te. Ah, nano nalukela yango na solution. Bozala calme, nalukela yango solution. Il faut nayeba soki caméra na nga eza bon. Coach Bengo tetelaka ye mafumbe, est-ce que caméra na nga ezofongwama epa na yo ou pas? Allo, est-ce que caméra na nga eza dans les bons ou pas? Attention, on ne te voit pas, je veux pas qu'on te voit. D'accord. Combien? Est-ce que caméra na nga eza dans les bons ou pas? Otetelaka ye mafumbe. Josiane Mondele, Pati Barbie, des Royaumes Ngeni. Est-ce que caméra na nga eza dans le bon? Soki caméra na nga eza tokos, boyebisi nga tonyata vitesse ya suka totambola. Lelo na osala émission ya kotelema parce que moko kovanda kovanda bato moko bawa juge juge. Donc naza ya kotelema makolo mibale derrière pe yango oyo, derrière pe yango oyo, hein? Poitrine pe yango oyo. Lelo naza ya kotelema. Nga na otika bino te. Nayelaka bino sikoyo na ndenge ya bitumba te, naye nde koexplike. Nayebi te soki caméra na nga eza dans les bons. Bobenga nga ya mami, yo benga nga na oyo ya nini ya lika mosusu ya Paris. Benga nga na lika ya Paris. Donc boyebisa nga kaka juste soki caméra na nga eza dans les bons. Soki caméra na nga eza dans les bons, ale totumbi. Naboyi koloba ebele, naboyi koloba ebele na gaspiller énergie na nga mpona répondre ba idiote. Ba idiote. Beti na nga kaka mwa collant, mwa chemise na nga ya Ralph Lauren na ndenge ya New York. Ha, ya Ralph Lauren, nabeti na nga montre na ngai ya Rolex na ndenge ya Blandine Osako parce que na contrôlaka tout. Moi je contrôle. Otetelaka ye mafumbe coach Benge. Est-ce que caméra na nga ezomonana? Boyebisa nga soki caméra na nga eza dans les bons. Soki caméra na nga eza dans les bons, totamboli mbala moko mbala moko. Dans les bons, Josiane Mondele. Est-ce que fenêtre à caméra na nga c'est bon? Fenêtre à caméra na nga c'est bon, ezobima. Ok, voilà, nga natelemi nanu parce que avant navanda, hein, eloba Pati Barbie, Barbichou, Barbichette, Josiane Mondele de Royaume Mami Ngende, eloka makasi. Ah, oyo balobi internet eza église te. Nga naza mwana malamu, mais soki otumboli nga na omemo likolo world. Nga nakomemo likolo, tokokende oti na kati ya sa zamba na mai na Orlando. Na expliquer bino moko na moko qui est qui. Identité na bino eza ndeni. Nga na Blandine Osako, na pusi lisusu, na mi pusi pembeni na bino po bo comprendre à qui vous avez affaire. Ya Mami Ngeni de Royaume, est-ce que caméra na nga fenêtre na ba invité bakokota ou pas? Otetelaki ye mafumbe. Caméra na bato bakokota ou pas? Si c'est bon, to to continuer. Bopesa kaka réponse si c'est bon, to continuer. Internet eza église te. Internet ndenge eza wana, nga nayaki koloka mutu te, nafinga mutu te. Mais na ndenge mabe te, na expliquer bino ndenge bokomprenaka te, na expliquer bino sikoyo bien. Nayebisa bino qui est qui. Napesi mama leki na nga Jemba Shocha na ndenge ya New York, napesi bango, napesi ba gros bisous. Petite sœur na ngo ya Landa Bled Nosako na ndenge ya New York. Mpo nga na baleki bazalaka na États-Unis. Donc na ndenge ya New York napesi leki na nga Nancy Owanga ba gros bisous. Hein? Babi mwasa ba patron. Napesi mama kulutu na nga Jemba Shocha ba gros bisous. Na comprenaka te, nayebi te internet oyo naya koluka nini. Ok, c'est bon. Nakotisa yo coach, hop. Otetela. Otetela natindeli yo demande, hein? Je pense que tout va bien là. Otetela natindeli yo demande. Mais natindeli yo te. Nandimi yo te. Osengi nga demande, nandimi yo. Ndima nga te. Otetela nandimi yo, nandimi yo ndenge oza wana. Mpo na expliquer, donc avant navanda nabanda ko expliquer, il faut okota na ligne mpo na expliquer to gagner temps. Nga na na temps ebele ya kowumela wumela likolo ya ba idiote te. Moto nyonso asenga demande d'ami akokota te. Nayesi bino clairement, ba faux compte wana ya buzoba na bino, moto akokota te. Awa eza église te, internet eza église te. Otetela nasengi na accepte yo, ozoleka te. Oh là là. Tala oyo Elma nde makambo nayebi yo. Libolo ya mama na yo, yoki yango. Libolo ya mama na yo Elma. Ah, za nanu nameka ya mami mpo otetela ozoleka te, Nzambe oleka te. Yo Elma oyo osengi nga faux compte, libolo na yo, nayebi so libolo na yo. Nakuna bino bolukaka nani azala na baproblème. Ya mami, bonsoir. Nano nazwa nanu kiti mpo naomona kiti wana navandelaka onire bato bakoma bajalouse. Bonsoir. Bonsoir Blandine. Ça va? Comme d'hab, hein, ça va, ça va tokos. Rien à dire. Ok. Parce que na comprendre te, babloke otetela bandoki wana, babloke otetela. Biso mpe tolemaka te, équipe choc. Bobloke kuna, Ah ouais, tobloke kuna. Ocomprendre? Ah ouais, rata raté. Ok. Awa, tellement libanda libanda, mais place ezweli nga nga so naa na kanda boyebi kutka boye baobika baodosinga poso ezalaki système ya dosage te. E lelo bato yange balala bien te, mpenza bien te makasi, mais toza kaka na système ya dosage kaka loba neti kaka. Elma, soki oza fan epape na nini osako baleka lokola ngulu te. Toa na wenza somba zikita te lokola elongi ya Chantel ya terrasse. Biso toya kuna te, biso nde makambo. Donc avant oleka epa na ngai, degazaka oleka epa na biso na bana groupe erataka te, mpo awa epa na biso groupe erataka te. Donc yo nga na koyi nayebi yo te, nalesoka na video ndenge wana. O papa so osepeli te, to mama so osepeli te, bemeno Chimene Kiala libolo solo. Oyoki? Yo moto oza na faux compte wana ofinga ya mama nona ya tata na koka nde nayaka nayaka kofinga. Ba impolitesse nyonso ba insanité tout na fingaka. Ocomprendre? Otetela ye ndenge oza wana il faut benga normalement na appel euh, oleka ata ya parti ya ya mami toyokaka yo mbala moko ya pas de souci parce que na connecte na mosusu ya mami. Oui, chou. Boni bana bana baa bien. Omona Ryan, omona otala Ryan na soni, tala ebela beauté. Alia 10 millions de bana na beauté. Sia, mobali ya pembe sans hydroquinone ya molai, 2 mètres. Bazwi wapi? Nalingake mingi mwana. Ake trop. Ah. Tellement mwana azalaka kitoko moko na mikolo bakrakaki aleki mibali na bango na bana na bango na beauté. Siko mikolo tellement bakoma na jalousie ya mwana na eza kaka Ryan, Ryan, eh bino bongo na Ryan. Bamikolo basalaka. Mama e Christ fala azala apesanga ata mai mposa omela mai mwa etenga kuna bota makuta bana. Chris apesanga mai namela. Chris aya apesa mai. Chris Egide. Eh Nzambe. Egide Chris. Ngo eh. Chris mes deux garçons. Allô. Mon Dieu, makambo oyo kobota nde elengi mama la maman de quelqu'un. Nayebi so zwa identité. Nabi na la maman de quelqu'un. Eh maman na Ryan na Jordi. Et bon hier. Eh Blandine. Oui. La maman de quelqu'un. Chris, Egypte, boza wapi makuta aluka mai nzambe. Bana ifo mikolo baya vacances bapesa nga ta mai. Eh? Soki bajefte bakepa mama mondele koko na bango naza ta na baremplaçant batokela makuta mwa mai. Po mai nde makambo fanda otyeka makolo likolo boye ah, Blandine ka boye. Nayebisi yo ata kotambola te naa na bana na nga bayebi ke mama na biso tokolatisa basket na retraite naa na bando ya kotala ngai she ngai oya mami ndeni fondation ko ndeni lopangu mapangu na biso deja ya monene wana e ya mami wa makasi e e obetela bango nde makambo ya minene eza koavanse misala makambo ya mapangu ya bapièce. Il faut koswanaka na bato bana ba bien privé na bakombo na bango. Ebi nayoka mawa mawa mpe bato basi moko bizangela balesheki basi moko balesheki bazanga basi moko ya liba mpe bamalédiction na 2019 baya kolobela elamba. Esi ngai na okokosomba lokola papa yoyo papa yoyo papa yoyo oyo atelemelaka fondation de royaume so nabetaka nkombo ya papa yoyo se te namona papa yoyo asala video mpona fondation de royaume ngai na okosombela ma lokola papa yoyo te pota wana eza su te wana totikela bango badelire na bango mais oyo mwasi oye ozwa masolo mpona nini biso toya bamama bapropriétaire comprendre tolukaka mbongo mpo totonga tofuta bamaçon osomba moellon osomba caillasse osomba sable osomba ciment osomba clou osomba batole il faut futa bamaçon tout ça là ezwa biso mitu sikoyo nakanisa na ngai ta te ndeni bo excuse nga place naza nini molili mpo toya libanda libanda nabaki lelo nde ezali jour na bango nde ka tolobaki bango baliaka batondaka te lelo tokotondisa bango ifo batonda mpo baliaka bien te lelo ifo batonga bibemba bamama na bango bafi moko bizangeli toswana na bafi moko ba basse classe baoswanela na ba weston baosanela weston nasepeli na weston na yo yaya ya kodefa te problème mosusu bakanisa na defi nazongi nango nazongi nango place na okende na fete après nsima nazongi nango na ndako ya kodefa te makolo ya mamitombolelanga na likolo. likolo parce que nga avanda na likolo na nga natombola. Mama, so natomboli robe oyo omona makolo pere pere akosi. Eh. Yango oyo. Mama e. So natomboli robe ekolakisa makolo mama bayo osala capture d'écran makolo ya pere. Oza na raison. Wana raison. Zela telema quand même, zela telema. Zela telema, batelema kaka zela. Batelemaka yaya, yo nde keba kaka caméra cachée. Mama, likambo ya likolo, tala. Moni. Voilà. Chimene yela longoli te. Yela nga Weston na yo olati otambola pe bien. Mi filme ndenge ya mami nge na filmaki moi mobimba ndenge aza wana. Afilmaki bazomona ye mama kobatama na nsima ba rideau te. Nga na filma ba live à plein air, na filma ba live sans maquillage. Chimene nga na Sikoyo na poto se badefaka mpe eloko neti elamba sapato kaka baofingo te. Il faut eza ya yo, zala propriétaire ya eloko na yo. Biso toya bamama mapangu. Soki toteki mapangu tosomba combien de Weston? Oyo Mama, likula oyo terrasse oswani Nzambe. Oyo terrasse ya poto moto lokola Chimene Kiala pena ye. Otala mutu tufi ya mama na ye Weston na mafuati nyama ngulu ngulu be ngulu maza ta mwana mwasi ya ngulu maza ngulu be yo yo eloko. Oza na maître gauche droite apesi yo mbote ya mami maître gauche droite mbitimi mwana oni britannique atongo maître gauche droite. Maître gauche droite nde balobi makambo babi mwana mobali ayaka kaka tia foin. Oni britannique ne tombera jamais. Maître gauche droite abi tia foin. Eh, fiston, eh, fiston ni atizela, fiston. Eh. Fiston ni azobenga mwa ete auti obenga nga so lisusu awa. Nayebi so fiston neti ba gros bisous aza na biso en ligne awa. Eh, ote mami babi ote nga bien rando ekendaka bongo nga mpe baotia bana na ngai. Baza mpe batata na bango babengaka te, yo mpe kobengaka te. Ekendaka bongo mesanaka bundana nango protana nango. Opoti ba poti yo. Oyo baofinga bazanga bakolo, baa mpe na bakolo na bango. Donc yo soki batie ya yo mpe kobengaka te, soki babengi yo oyebisa motu wana bino mpe botiaki ya bango, bozwanga motu te. Po groupe ezalaka mabe ntango topesa na alarme alerte fiston baya kofinga pamba po bana bato nyonso baofingama awa bato bamama bango baa na bakanda na batata na bango. Donc okotaka na yo te mipemisa na yo système ya bongo ezwi ezwi omona mwa moke tana miso bozwa misu nanga mpe so bazwi kaka misu nanga babendi yango nazwi kaka oyo ya Rosaline wana ya Leticia nga mpe nakotisi yango nasangisi mwa mwa moke tana miso telema batuta ebele mabindi miso ekoma kaka boye amona avant l'âge bébé ya une journée amona déjà po makambo azwa na kati ya libumu. Pardon, normalement kolo zemi moto akolisa zemi na ye ti après ntango okende obota nsima obandi no badélire na yo po toyebela ozala no caleçon pete bikini solo bikini ya madusu usu usu awa usu bikini ya madusu oyebi to tozali na mike nzembo wana bikini ya madusu na mosa likolo kilo te ya mami lelo otali petite na yo te bandeko bayokaka nga na soni ya ya lelo bato nyonso bakolimbisa nga badégagaka kaka nakomi Miss France yaya oza prête nakomi Miss France tala mama bana mibale yaya nakende to nakende te bazwi wapi loba nanu mponga nazongela bango te tika bango tobombeli bango tondopesa bango soin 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 eloba nango ata bienvenu bobanza soin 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 tokende bango bandozonga basoin. Bagros bisous Grâce Mbise, bagros bisous ma puce, on est ensemble. Grâce Mbise alobaka nalongola yo yo okanisa yango awa eza ebale oyo okoya kosukola elongo ya tete na kei mafumbe awa eza église te bino okanisa etike na nazala monoko na mbanga.